machine nyonso to ordinateur nyonso tango ekoteka maka ekoyaka kaka na hardware nango to ce qui est physique, ce que tu peux toucher. Et ça na intelligence na yango à partir de unité centrale pour nous contrôler ba périphéral to ba biloko nyonso oyo ekosalaka. O connecter souris ekoyebisa yo ete ah oui, souris ekoti awa processeur a sentir yango ayebi déjà kuna ba programmation wana ba macrofilm to kolobela yango te. Mais ordinateur na tango ye eza kozela intelligence on a place on est au cabo siko des plateformes. Ona olingo kene na côté na intelligence olingo travail na yango. Okoliko lo badalina ke na plateforme ya Windows, okay na kota ba Windows. Mais Windows yango te mutoko ede oye ba ko programmer biloko ba nini oyo ba seni ba tungulu boy na tikana ona na depot na ngaba ni non. Wana est préparé rapport entre yo interface, soit communication entre yo utilisateur na ordinateur ezala. Aujourd'hui Windows ça va wana plateforme na yo oponi. Mutu msoko yuko bayote ngai plateforme wana lingeza la Linux liniko loba ete ngai pe na solo siko na machine oya ordinateur na pesa yango sagesse na pesa yango mayele na ngandenge na lingele yango yango wana eye. Voilà les deux plateformes kaka oyo ngana koyiko yeso pour le moment oyo za ko exister na ba ordinateur nyonso tuzako bandaku ezala ya munene ezala muke, c'est la même chose. Il faut que communication ezala entre yo utilisateur na machine. Parmi les deux plateformes oyo bandeko ya seni baza d'abord obligé ba yebisa biso ba mindele oyo bakei ko consulter. Il faut être ba machine oyo ba kosalela ka wana na élection. Ba spécialiste aussi continue ba informaticien ba landa ngai soki ba kota soki tende ko desve na papa wechi ba ba expert na kolukela ka biso batu oyo ba ya awa ngana za na besoin na ba ngona question ba sirke to ko kosa ma oyo. Nyonso tika toya ko participer na mayebi nyonso bali au moins na Congo yaka na communauté congolaise pour participation. Alors bata seni bayebi sabiso plateforme nini yango bazali ko utiliser na ba machine o bazali na yango entre les deux Windows ou bien Linux. Pourquoi Windows ou bien Linux? Parce que ba mindele oyo basili ko programme machine oyo baya kosakana na batete na biso te. Pourquoi? Parce que ce que zali na Linux toko yeba ete il faut communication ya protocole ezala ya ba solo entre programme oyo basali pour noter à comprendre yango ba programmer peut-être na ba Java ba programmer na ba script nyonso oyo ezala compatible na environnement to plateforme ya Linux. Wana siko biso bazambwana na bato bauti ko pesa kuna komba spécialiste to komi siko koyekola intelligence nini ya programmation basaleli o ezali valable ba compilateur to ba compiler nyonso o poto ye ba wapi o ezali valable na kota Linux to Unix to ko landela ba kuna parce que to yebi na biso pe ba place na oyo ba division ya ba procédure o ezala ka mathématique ya calcul na section nini ke na kovanda kuna to kote ko yeba soki ba mathématique nyonso arithmétique ba fonction algébrique nyonso ba saleli wapi programmation ba utiliser poto ne oyeba place no ba code wana secret ezaleli biso na mundele ceinture na pantalon soki ba seni ba aider biso ete no biso toza ko utiliser Windows dans le sens que soko démarrer ki ordinateur a seni kingo to moni Windows ngo yepi biso no sala ka ba Windows kuna problème ko ezalite to yebi ete ba machine bagay ko dépasser ba millions de dollars et y na fonction principale na yango et travailler sur base ya plateforme ya nini ya Windows. Wande yango naza d'abord ko suspecter que faut la Windows. Pourquoi? Parce que baza ko imprimer wana baza ko utiliser ba commande te baza ko yoka te ka ba imprimer carte électeur, il faut ko utiliser ba commande. Soit print this et puis pas carte non peut-être que bazo ko sala ka souris ka clique et puis na c'est que cela signifie que ngai zambwana za ja ko confirmer te ça na besoin ko za Kinshasa te je peux déjà vous dire que ba ordinateur ya seni na lobeli serveur te ba ordinateur nyonso bazo ko sala kuna possibilité ya numéro 1 eza na plateforme ya nini ya Windows. Loko eza na plateforme ya Windows mwana Congo bana ko fongola misu sikoyo. Okoki koya na plateforme Windows te soki oza programmeur to oza un développeur
soki oyebi système ya .NET framework te oyo toza nango depuis kala, depuis Nicolo et comme trop développé comme net ka ba Visual Studio. Il faut utiliser l'un des programmes na kati wana. Naza ko pesa message au de façon que bato seni na bato na yoki na waki ya des spécialistes en informatique ba kei kuna tika baza ba docteur mais ba docteur so baza na expérience à plus de 10 ans na programmation te ba ko kosa biso ka ba mindele ba ko saka na ba bandi na biso. Voilà pourquoi na ina programme oyo pour vous dire que partie 1 ya scientifique et que ça d'abord challenge entre ngai na bato wana botindi kuna boza ko lobaka baza ba spécialiste peu importe baza la plus expérimenté que ngai na ko yebisa oke des années 80 tant biso to badaka na ba cobol ba programmation okebite ba tata oyo bato o botindi kuna baza la kate ngelo ba ete ngana ba ona ko banga mtu moko te. Alors soki baza na milieu ya plateforme ya Windows baza ko salaka ou bien programmation oyo mundele asali na ba machine wana eko yiko zala kaka na C soki c'était C#, soki F sharp, soki c'est ou bien C++. Il faut la kuna kaka basaleli en dehors de ça ba ko yidi ko ya ko tenter ko tiamo na ba application mususu ona ko ya pona yebi sabino yango. Alors na wana immédiatement bisika oyo eloko ni ba ko sala. Tango ba kei ko sala programmation na bango oyo ba code nyonso e na ba division oyo biso ba développeur to yebaka ete awa leo ya ko sala mathématique na que 1 plus n Kabila est égal à 1. 1 plus n. Ce qui code est ya caméra plus 1. Mais au cas où la ligne ko tricher, naza obligé na tia Kabila code KG est égal à 2. Et nous va temps compter ba bayo était Kabila 1. OK, tia 1. Caméra 1, tia 1. Et pas ya Kabila paramètre ezawana déjà codifié ezako fulete 1 est égal à 2. Et nous va dire tant papa tu sais que a ko na 18 lié même ça sur 8 fois 2 16 c'est pas na code là déjà ici est généré ba on va debug tant ba ko debugger yango et pesi déjà code wana est multiplié autant ya software wana ba concevoir et nous va être software oyo et outil la potote et outil la azite et outil wapite mais outil na bureau ya un consultant un développeur. Ce développeur là c'est là que c'est yene ngai Joachim Zambwana na besoin na ye mais aya na Kinshasa te ngai Joachim Zambwana soki na wiko mener investigation na situation oyo j'ai besoin de savoir quelle plateforme oyo bureau wana mundele wana mutu wana bango ba pesi confiance da seni asaleli bango programme oyo mutango nazala besoin aya wana ngane to vanda te mais naza obligé na yeba ete est-ce que compilateur oyo asalela ki po a générer ba code oyo bino kuna na seni boza ko mona ka tia 1 tia 2 tia soit logiciel boza ko benga yango parce que logiciel na yebisi no déjà c'est inutile to somba ka ba Excel oyo ba nani tout ça oyo non. Nous devons avoir nos programmeurs localement dans tout pays au monde. Il faut que nos pharmacies ont besoin de États-Unis tous les informations de Kinshasa dans l'école, nous diplôme informatique, il doit être capable de programmer. La plateforme ya Windows, tout programmer, foyer pour programmer. Quand il doit savoir à programmer, il a besoin de son software, son logiciel et sa sénité. Pardon, Toyokana. Mais on a obligé tant au kangi était non. Asala qui na code nini, to asala qui na langage nini ya compilateur à langage kutute. On a obligé au tester machine wana ya ko senga par exemple. So que ça dit virtual basic extension à VB il fait mon nana. So que ça dit na C#, C+, il fait mon nana. So que ça dit na nini na plateforme nyosa on appelle sino comme ya .NET framework. Il faut être capable de détecter que la machine oyo programmation basala qui est à tel mais ba code yango ba calé yango ngana accès dans côté oza obligé au installer compilateur wana na ordinateur wana seni parce que na yoki nango ba observateur ba koya un observateur ne peut rien faire que voir ce que oyo production nango eza kopesa
kotisa papa Kabila 1, papa Kamere 1, papa Kobo Kontaka. Oh, et ça simple mathématique, oh, et ça simple observation. Oh, yo, bako connaissance ba ko compter 1, moko mi bale mi sato mine mitano. Yo spécialiste oza obligé otika biloko oyo wana senza ka batinde bisoka masoko ya dendo bango moko na poto baza kolia. Yo il faut kota na kati ya okene ko détecter compilateur nini basalelaki pona ko compiler programme oyo comme ça soko sali yango immédiatement au courir yango okei kotika logiciel yango ndenge basaleli yango obendi kaka ba information à script qui est programmation o bango basali comme ça yo oyela ngo na ndako toko yiko kabola ngo pe oyipo otina ngo par email na les États-Unis ah oyipo tina n'importe qui biso nyonso toke ne peut ko revoir ligne par ligne ba code wana place ni ba intenja ba argument nyonso na basili ko salela yango posa la moyibi pour contenir moyibi pour kama moyibi il faut le kamoyibi na mayele contre intelligence il faut ezala yo okodi ko surveiller ba oyo te baza na poto baza ba américain baza ba nani ngo basali biloko seni soki yo moko pe oyebi no pe ko programmer te. Ce n'est pas que parce que vous allez observer, il faut toyer. Si vous avez une programmation, plateforme, comment vous allez faire question est awa. Et bon, si vous avez donné yo sali programme au contrôler yango au monique code peut-être ba tricher code au corriger yango boyokani soit ba tricher code te au moins confirmer que oh oui code moko awa eza tricher programmation ezali tricher te ndeko pote inso pardon tia micro na off parce que ba retour eza koyaka awa. Alors question koya awa wana de programme kaka jusque la nano boyo yingala lo bakomba serveur te qui est maladie eza koleka kana Congo na yoki na o serveur ya seni to zala na mayele to ko contrôler yango to ko zala na est-ce que Zambwana alobeli kutu komba serveur awa non absolument pas mais Zambwana alobeli d'abord un plateforme ni basaleli na kata plateforme na yebisi nja ke compiler ni na basaleli ezala COBOL il faut to yeba soki compilateur a COBOL basalela ki. Tout ce que je cherche à savoir, machine wana seni oyo bako salela ka ba calcul oyo, compilateur nini yango eko générer ba debug na yango. Pour faire ça ba résultat. Nous devons tous savoir quel compilateur ba salela ki. Voilà pourquoi na ebsibino était batu oyo ba ko nego surveiller misala oyo seni, ba kende komba observateur te. Mais baza la batu moko ils doivent être des experts en programmation linéaire. En object oriented, ceux qui bazala bango ba expert na biloko nate mundele akosaka na biso na Congo. Parce que na yebisi minja pourquoi ote Kabila 1 mais Kabila code eza ko compter 3 fois 1 3. Papa Etienne Tshisekedi 1 plus 1 multiplication moko na kata ba intenja eza ko sale matin. Nous devons faire attention na ba biloko oyo. Bon, si ko toko na serveur. Oh na bandundu donner ya kawa ba tout 150 ba votaye kuna ba doyena ba yango eke ko fanda wapi na serveur ah voilà mo bolinga ka serveur yango na ba banque de données ah eke ko fanda na banque de données mais si il faut qu'il y ait un pont transition il faut ça entre compilateur soit logiciel au bango basali na eke ne ko sala lecture ya banque de données oyo bo store ba données oyo 600 batu ba voter papa Tshisekedi 600 batu ba voter Kamere oyo ba voter boyena boy wana banque de données elovana wapi na place oyo bakena ko store ba données wana voilà place oyo na lingi bosala attention mo muke poto yokana po boye banga na langage technique mais nazo tenter ko kitsa na niveau C ba détail belé na za ko kota te. Ba serveur oyo toza obligé to yeba bata seni ba yebisa biso. Quel genre de serveur ba mindele oyo ba yeli o machine wana baza ko utiliser. Est-ce que zali type ya IIS qui est IIS il signifie Internet Integrated Server ou bien eza ba serveur oyo eza local. Pourquoi toza la besoin ko yeba ba biloko oyo ba spécialiste nyonso ba yokanga ba landa ngai